Départ, Ezamabe. Départ, Ezamabe. Non prévu par la loi, machine à voter. Qui dictature, ils ont imposé machine à voter. Non prévu par la loi. Beaucoup des opposants ont dit pouvoir et salaboyer. Kabila va salaboyer. Bazo kokate, ils ont tué, bazaba dictateur. Bazu batowana bapesi bango yo comme ministre, yo comme premier ministre, yo bakomi kobete la Kabila guitare. Kabila c'est sabidimbo et mama. Ata ozu bokonzi lelo azala na opposition, azala pasteur, azala yawapi. Soki biloko na zoloba et salemité, soki repentance na zoloba et salemité. Ce qui mariage spirituel politique scientifique et salemité, ce qui kosenga bolimbisi na l'esprit oyo ba sacrifier justement na mboka oyo et salemité ata bozu révérend monseigneur bocheye sikawana a osali lokoto parce que pendant ba mandat na ye ezana makambo esalemi ebele police asali armée asali il faut ko yoka na poto sokola makila wana peto temporiser kanda ya ba esprit wana po bazana kanda na bango ezali to telemaki to bondela mboka bobomi biso pona nini alors kanda na bango wana esalaka ke ato oponi dauphin au PCE place a okoka ko sala lokote et salut que na kokende ko répondre yo maintenant que na bato yo boza ko benga ba dirigeant baza ko diriger bino il est difficile ba pesa solution na ba problème ya mboka parce que baza na mariage te na esprit créateur tali sika makambo baby mais coucou, c'est Nathalie Makoma. Promo sur CPLA TV. CPLA TV Box est connu à 55 livres. Et encore plus, 10 jours gratuits. Et encore 15 livres par mois. Abonnement à CPLA TV. Oh mon Dieu. En profitez. Boya, parce que promotion, et Zaline coupé la moto. CPLA TV. Wow. It's the best. Nathalie Makoma. À bientôt. Mbote na bandeko balandi ya émission na biso expliquer kati na RL Télévision pe ba chaîne partenaire topesi bino matondi mingi po ete bino bo pesaka biso vraiment tango tokota na bandako na bino sans que tobeta na ekuke toye lisusu na mokola lelo po ete biso tolapanda ye te tokolobela maema politique o etali République démocratique du Congo pona toyeba na kolimbolela bino esika oyo nkokoso ezali esika nini oyo bomitunaka mituna pe bozwaka eya note biso toye na ndako na bino na émission na biso expliquer sur RL Télévision pona toyeba na kopesa bino bansango na maimatali politique ya mboka na biso République démocratique du Congo na pokwa lelo tokolobela sujet moko oyo ezali tout à fait important et puis parfois spécial aussi oyo kosala ete na banda kuna bino pe bo mituna bozwa biyano oyo koute pa ina biso tolingi toloba boye est-ce que na mboka na biso Congo tozali pe na ba politique oyo ba politicien oyo bakoki na kopesa biyano na mituna to pe kopesa ba solution na ba problème oyo ezali ko déranger République démocratique du Congo est-ce que bazali soki bazali numéro na biso téléphone ezali wana botindela biso ba question na bino puis botindela biso aussi ba suggestion na bino pona toye ba ya solo na mboka na biso est-ce que tozali vraiment na ba homme politique o bakoki kosala politique responsable elongo na mosali na Nzambe papa Charles Luo o azali prophète ya vengeance pe o azali kobunda pona ekolo nde tokolobela na mokolo ya lelo topesi maloba mbote papa Charles Luo tolobaki na pokwa lelo tozali elongo na papa Charles Luo o azali prophète ya vengeance pe o azali kobunda pona ekolo ya Congo mbote papa Charles mbote ndeko nanga dadi toyambili o lisusu na émission na biso mokolo ya lelo esengo pesa ye tondi o mitema na biso po ete ozali moko oyo arepondaka facilement na invitation ya bapanzi sango oui. Lelo tokolobela maimatali est-ce que na mboka na biso Congo tozali na ba homme politique o bakoki ko se décider to pe ya ko changer lolenge ya kosala politique po ete ba solution ezwama vraiment na politique ya mboka na biso Congo ndeko dadi esprit créateur ya mboka Congo nzambe ya basantu ya Congo azwa d'abord lokumu po tozali kolo ya mabele na ye
yende azali kobatela biso kaka nde bato baye kobebisa mabele na ye me ye moko aza toujours fidèle pe alingi biso azwa lokumu. Ndeko Dadi mutu awute epa na Nzambe. Tangu makomi elobi faisons l'homme à notre image. Imaginez-vous mutu oyo awute epa na Nzambe eske akozanga makoki ya kopesa biyano ya kotransforme mboka akozanga yango te. Mutu nyonso oyo awuti epa na Nzambe oyo teke mama bando bota ta ke luka nganga kisi bakati basali ba cérémonie ba nganga zui démon moko boye na mai ya te mwasi na libuma yeko bota bozo kanza mutu nzoka kafumba ya koba moko awutaki na mai ya cha ya ko cha bato trouble na kati ya mboka ba wana te. Mais oyo awuti na mokeli Ndeko Dadi aza solution na ba problème ya mboka na ba problème ya molimo na ba problème ya bato sur la terre. Mais ce qui ozongi na mboka na biso comme question bato ya kopesa solution na ba problème ya mboka na biso bazali mais bazangi eloko moko. Omoni nzoto na yo posala mouvement osimba micro, il y a un esprit en toi. Esprit wana yende azali moteur ya ko faire fonctionner misisa makila mai. Soki esprit wana kati na yo abimi akabwana nzoto makila na yo esili ekauki mai ekauki mouvement nyonso ya nzoto esili nde oyo kaka balobi moto akufi. Alors de même bazangi eloko moko na tango bouti epa ya Nzambe boye na mabele na ye biloko na ye bozwi ya ye bopesa ye mokongo te. Soki boza komona bamboka na bino kotambola na pasi bato na bino ya molimo ya bomboka o bobengi ba politicien na bato na bino mosusu bakati babenga ngoni motolo singa ya motolo na Nzambe bakati yango. Alors baponi Nzambe mosusu oyo akela mabele te bazue comme mokele na bango Nzambe wana sengi bango makila bazui makila na mabota na bango na peuple na bango bapesi. Alors combat ekoti entre l'esprit saint ya mboka na bino na l'esprit ya kodefa ya bapaya oyo eza kodétruire. Alors epesi perturbation moyen bobonga ezati bazangi kaka alliance wana pacte wana reconnaissance wana n'esprit créateur ya mabele na bino bazangi komikitisa na se ya makolo ya banganga Nzambe ya solo ona tango tobenga ba sauveur ba prophète ba sauveur nde mobulu wana esali que nakokende ko répondre yo maintenant que na bato yo boza kobenga ba dirigeant baza ko diriger bino il est difficile ba pesa solution na ba problème ya mboka parce que baza na mariage te na esprit créateur tali esika makambo ebebi. Mais mutu nyonso oyo awuti na Nzambe Nzambe alata ye makoki ya kopesa solution na problème nyonso. Voilà. Tozonga sima muke na 1960 to bandana kolobela na partie ya 1960 après indépendance époque ya Tata Lumumba Kasavubu toyekozwa Maréchal Mobutu azwi bokonzi yiki ekokota toyebi ba pratique nini o esalamaki na période ya Zaïre o tokoloba ngo lelo na télévision boté mais bandeko nyonso bazolanda biso. Est-ce que c'était pas une façon aussi ya maudire République démocratique du Congo Zaïre à l'époque? C'est ce que nazali koloba. Omoni na kati ya mokili oyo biso tozali oyo ndenge biso toyeba bengi biso ba Congolais. Soki tokangami na Nzambe te tozwa mayele ya Nzambe po tokende liboso tokobima na bowumbu te. Na tangu Israel akangamaki na bowumbu ya Pharaon Nzambe ayaki kana kati ya Israel. Joseph azonga na kati ya Israel abimi na kombo ya Moïse po abimisa bango. C'est ça notre problème. Tozana bitumba na mokili na bato mosusu. Na tangu oyo ba grand prophète ya mboka à l'époque ba descendants ya Christ, c'est-à-dire les prophètes qui sont venus après Christ comme Batimbang ont prophétisé pour la indépendance ya mboka. C'était déjà la présence de Dieu na kati ya mboka. Et la présence de Dieu s'est manifestée na ba homme politique ba Lumumba. Nous souffrons, nous sommes des hommes créés à l'image de Dieu comme l'homme blanc,
comment ba ko maltraiter biso boye indépendance mundele na mayele mabe nde ya reculer a koti réunion mosusu po azwa ba Mobutu alatisa bango molimo na ye mundele ya mabe po ba contrecarrer ba empêcher kobonga ya mboka. Et cette continuité ya instrument wana ce qui fait tilelo ba empêcher bato ya premier temps wana alors ça que bato nyonso ba olanda pe kotoyo comme si il y a une complication et kangi bango parce que bandima qui ko servir mondele ba livrer bo santo na bango, ce qui fait que bato nyonso ba okota wana baza ko kokate parce que l'esprit ya liboso wana baza na kanda. Il faut un prophète lokola biso ba prophète ya temps de vengeance po to ya kolongola kanda wana ya bakasavubu, kanda wana ya bakimbangu, kanda wana ya ba yenge beni ba santo nyonso ba bomaki na nzela ya pouvoir ya néocolonialisme ya Mobutu oyo yaki ko compliquer situation ya mboka jusqu'à ce que tant ba kabwani na nzambe mayele ya ko gérer mboka eza les sociétés ndeto yeko koma esika oyo biso tokomi. C'est que no mora sene ile moissonnera na tangu mundele a joué Mobutu. Mobutu amoni mosika te andimi copie ya mundele a sacrifié bandeko na ye. Alors yo po yoko vanda place wana. Alors ce que no mora sene ile moissonnera, celui qui tue par l'épée mourra par l'épée. Yepe loko asala ki bango baye ko sala ye. Et loko mose asala ki baye ko sala ye. Ozomona teke na mboka ya un problème. C'est pourquoi ceux qui ont moni au koti na kita bokonzi wana et que ozobo ya kolongwa, c'est-à-dire et loko oyo esalimela batali bose za na koloka esala yo. Alors il faut l'accepter badote que ngana zalaki te na ba complot wana oyo asalaki oyo tala natiki ngana tikali vivant. So moni mutu aboyi kolongwa, c'est-à-dire que azolinga kokoma na makambo ekomelaki ba o wana. Alors tel comportement na trône ya mboka ekoki kobikisa mboka te, ekoki kosunga mboka te. Est-ce que Papa Charles, est-ce que ba pratique wana dopé ba engagement au bazwaka wana na ndenge moko parfois conscient, est-ce que ekoki kozala ba répercussion nango par rapport na mboka dopé na politique ya mboka? Obligé, c'est-à-dire quoi? Chaque mboka ezali na esprit saint, na gouvernement saint, na armée sainte, police sainte, science moko sainte ya mboka wana. Ce qui fait que l'esprit wana qui s'occupe na mboka bangonde bayaka soki ozo la politique bazo révéler au biloko pona mboka na yo. Soki osala ozana domaine spirituel bazo révéler au biloko pona mboka na yo. So ozana domaine scientifique bazo révéler au biloko pona ko inventer pona évolution ya mboka na yo. Alors soki ndenge ba kota kina ba maison, ba ordre spirituel diabolique ya makila, il y a Inde, il y a donc Asie, il y a Océanie, il y a Europe, il y a Amérique, alors conflit wana isala ike les esprits saints ya mboka ba se retiraki. Ba tiki binobo bundakasi. Total esika bogoso. Nde esika tosuki pasi yango. Yango batindi biso lisusu po nzambe azanzambe ya mawa to récupérer situation to zongi sa mboka na plan ya nzambe pour que to kende liboso biso nyonso bika enfin que to longa pe monguna oyo ayebaki kobeta dam ba Mobutu na ba Mozeri. Papa Charles tolingi totu na yo, est-ce que tant que mutu oya yaka pona kopesa makanisi na ye, kopesa makanisi na ye pona solution ya mboka Congo. Oui. Tolingi toyeba, est-ce que na minute yo tozali moyen zali oya ke ba homme politique ba ko sangana po te baloba ete to reconnaître tozana mokeli na biso malgré biso tozali likolo ya population mais tozana mokeli oya kela biso o esengeli na biso tozwa mboka na biso to remettre na maboko na ye. Ndeko na ngai, rien n'est tard dans la vie. 1. 2. Dans la vie, il faut que dans l'esprit, il y a combien quitte. Il faut que l'on l'esprit, il y a le lendo, il y a son. Pour obika. Rien n'est tard. Deuxièmement, Nzambe, ce qui a l'ingia big sabat. Ako big sabino l'espace y attend. Ako beta trompette. Nzambe atinda, bandeko, nabiso, ya armée de victoire. Bandeko nabiso ba lemo loto. Atinda bango awa. Ba pesa ba message ya makasi pona mboka. Ezalaki moment ya bayi politique bayi mboka ba zonga na nzela ba kota na molongo. Ba boyi koyoka. Alors ayeko tinda troisième temps message à vengeance. C'est-à-dire temps eza na suka.
indicateur ya montre eza na suka etangu biso toyebisi bango botika makambo election bokanga frein tokutana mabe esalemi mingi bobomi mingi boyibi mingi bopimi baégoïste na badictateur rien n'est tard biso toye comme basauveur soki nazalaki kaka politique nalinga nasenga bokufa basala boyi basala bango boyi mais comme naza sauveur souci ya milimo nali bokanga frein na pouvoir na bopposant société civile peuple congolais boya tokutana tosenga na bolimbisi maintenant totala tokosala makambo ndenge nini c'est-à-dire même président de la république akoka po apona mutu apesa ye ekoka kokende nanu bongo te parce que pendant ba mandat na ye eza na makambo esalemi ebele police asali armée asali il faut koyoka na poto sokola makila wana pe to temporiser kanda ya ba esprit wana po baza na kanda na bango ezali to telemaki to bondela mboka bobomi biso pona nini alors kanda na bango wana esalaka ke ato oponi dauphin au petit place à Okoka le logoté. Pour l'esprit, on a pas le combat. Vous comprenez? Yango to lança qui appelle Bokanga frein to yokana. Baboyi, tant baboyi wana, nzambe tana yeso qui est bêti, agir ça autrement. Donc awa to kende na nzambe agir autrement. Donc to kende na ba frappe aérienne. Wana ba frappe aérienne. Ya nzambe. Ba frappe ya likolo ya nzambe parce que souci ya nzambe mboka oyo etika la boyete c'est nyoko mingi ndela nyoko le yango mingi ndaye kotinda biso pour que na bata molimo na bata politique to vande sika moko to tombola mboka na biso tina nini bozi ya mboko tana poche olia kaka yo na famille na yo bozi ebele boy okolia kango ndenge nini kuna ngombe koto meme koto ngulu azam koto mpakas yango kolia kango ndenge nini ebele biloko atie poto lia biso nyo yo komo liango yo moko yaka pe munene oleka biso na munene ozoleka pe biso na munene te pour vous dire que ata bato na mokili basali nzambe atikali nzambe mutu fami kitisa yango mundele ya comprena Trump a comprena que ata na rache bozu ya Amerika na komisi yango ya ngai nga Trump na okoma munene te ya koleka ba Americain nyonso na okoma mulai te ya koleka ba Americain nyonso baloba non na mabe oui na malam na mboka na bango ngonge beti ya kei oya koti alors ezali na un grand problème eza que l'élection bango te problème ezate que to site oponi do fenga na tiki pouvoir problème ezate ya cette candidat non ata ozibo kondi lelo azala na opposition azala pasteur azala ya wapi soki biloko na zoloba esalemite soki repentance na zoloba esalemite soki mariage spirituel politique scientifique esalemite soki kosenga bolimbisi na besprit oyo ba sacrifier justement na mboka oyo esalemite ata bozu révérend monseigneur bocheye sikawana ausali loko ko bakisa ce que nous ne voulons plus. Parce que je suis opposant. Oui. Je contredis les pouvoirs. Parce que ceux qui n'attendent un nombre d'opposants, ils ont contredit pouvoir. Pouvoir a zu bango, apesi bango bokonzi. Lelo, babimi mabundi, basalite loko, babando critiquer pouvoir. Donc, si tu n'as pas l'esprit, yako sala likam, koloba loba biloba loba te. Bisoto zolo banakoyeba. Beaucoup des opposants ont dit pouvoir et salaboye, bakabila basalaboye, bazoko kate, ils ont tué, bazaba dictateur, bazu batowana bapesi bango, yo comme ministre, yo comme premier ministre, yo bakomi kobete la kabila guitare. Kabila, sabidimbo et mama. Ah! Pourquoi? Parce que bakoti na scène politique sans formation spirituelle. Ya koyeba nzambe pe koyeba mboko zoke de kopondela. Bakoti na loyenge. Ande konanga Jean-Pierre Bemba za mongala akomi par exemple vice-président anga pe na kota. Ande konanga Mozito azali mutabandu no mopende asali parti nga pe na kota. Te. So koti likambo mboka. Oke kokufa pe oke kobika. Okoti likambo mboka oke po obikisa ndeko na ngai. Donc courage, félicitations, eza posa ya Congolais nyonso. Mais likolo ya ba posa bande konanga balobi wana maloba na bongeza kitoko félicitations. Esprit kozala déterminé que sika oyo pouvoir koka kite ngana kokoka.
soki bazwinga batenga wana na kosala makambo nyonso nazalaki nango kati na ngai soki baboyi na kokisa ngo na démissionner. Nous devons avoir des intelligents. Donc souci wana baza nango eza souci eza na kati ya motema ya congolais nyonso. Voilà. Papa Charles Luo tozali kokende na maponomi. Est-ce que ekoki kosalema te soit opesa bango même conseil que na après maponomi oya kobima soki maponomi kozala vraiment na ndenge moko penza ya démocratique transparente tout nyonso ndenge balobaka akoki kosala eloko wana te eke asangisa tout le parti te maponomi oyo ekoki kozala transparente te na ndenge ni ekoki kozala transparente te wana ezali vérité générale ekozala transparente te parce que soki bazike na calcul ya solo bakandidat bakoaligné soki bake na calcul ya solo nakoyebi soki candidat aza na chance akozwa oyo aza na chance ya kozwa nakoyebisa yo mpe okomona ekotombe ndenge wana mais maponami déjà départ nango lelo seni aza déjà na mituka ya armée eza mabe te mais eza mpe mabe aza na mituka ya armée seni azali armée te seni ezali moto atambusa général te azwi mituka ya armée mpo esunga ye na nini na kati ya mituka wana eza politique nini eza kuna na kati oyo biso toyebi te départ eza mabe non prévu par la loi machine à voter la dictature eza koimposer machine à voter non prévu par la loi ndeko dadi mosali ya nzambe avandaka na maloba mosali ya nzambe respectaka etinda ya nzambe Michel aloba je dirai ce que l'éternel me dira et bongo sikoyo politique a respectaka constitution mibeko ya nini ya mboka avocat soki ake kosamba ba magistrat ba juge bakitsaka mibeko ya mboka avocat azoloba ba code ya mboka ba code sur le plan international ndenge ba evokaka pour que ba yeba na kolonga na bitumba na bango non prévu par la loi mwana moko abotami yo te mwasi zemite na ndako ekozala ndenge ni discussion ekozala na ndako yokotuna ye kutu ata osambela yo komi mari yo bota na molimo mosan yo komi mari libalo ekokufi yo kotikala kondima mwana wana ibo yebisa biso vérité tiko mwana abotami na seni yo komona ye machine à voter bapesi bakombo ebele tata na tata azopesa ye mwana wana aza na tata te tata na tata azopesa kombo mosusu apesi machine à voler mosusu apesi machine à tricher mosusu machine à coup d'état bango moko machine à voter mwana wana bakombo boni bakobengaka ye na classe alors na mokuse il faut mwana wana akufa parce que azaki simbi. Vous comprenez? Papa Charles. Mwana wana fo akufa po azaki simbi. Potozwa mwana mosusu. Oyo ke mokolo batata na yeba kozala te atiko représenter bango na sena moyo. Mais lelo eza soni mokili mobimba. Soni pona ba Congolais, soni pona mboka Congo. Kenini ba Congolais baza pamba sur tous les plans na sena moyo. Banani basali makambo wana. Bata politique. Papa Charles, ce qui tolandeli malamu kenda pona mwana mboka Corneille Nanga, machine à voter eza violation ya calendrier électoral. Parce que na kati ya calendrier électoral ezate. Mais est-ce que tant oyo tikali oyo Seigneur koki ko imprimer ma bulletin te pona koloba ke non to longolaka machine ngo po etsepe mobulu. Na vérité des choses. Comment moi au moni tina na boya ko déposer candidature na élection présidentielle. Biloko wana. C'est-à-dire un homme sérieux. Comment ngai nazokende ko postuler? Muto azotambusa biso na élection. Abongwana te. Muto azotambusa biso na élection aza soldat mais a imposé loko moko boy non prévu par la loi électorale. Na réunion abi sans machine, il y aura pas l'élection. Non prévu par la loi. Muto aza soldat mais azotambusa biso na kisoda. Alors, net biso pe makila ya makasi likolo ya basoda malamu nakende place wana te osoyi te tokobunda. Vous comprenez? Malamu nakende te ndela loba candidature nanga na ko déposer te to solo na ba sauver à vengeance to na expliquer bango ndenge ezali ba évoquer ba lobi oui effectivement ba oyo bakei ba misusu bake ya solo na élection ba misusu lokoso
que na okoma député ngana kokoma président ngana non départ mabe boyo okoma président ndenge nini parce que na ndenge ya politique ya mabe donc faut Shadari a gagné na ndenge ya politique juste pour un Congo tout puissant faut candidat mosusu a gagné bon soki boyo ketika Shadari allez-y parce que nanga ko bimsaye. Est-ce qu'il y a une solution, il y a peut-être des bulletins pour la transparence quand même, mais à la tout ça était des calculs bien préparés pour créer le désordre afin qu'il n'y ait pas des élections. Attends, wana ba benda yango. Parce que non prévu par la loi. Masino yo ezali kisim. Pe masino wana soki bo vandeli yango. Bo pesi ba informaticien. Bo bengi musique bo tala nan masino. Oh papa na kati okokuta na kati kuna donc imprimerie. Papa Charles Tolobela. Leko okuta imprimerie. Oui. Donc okuta kuna imprimerie, okuta kuna état civil. Nakata machine wana esika ba sala ka makamba ba mariage, okuta maternité. Okuta maternité nakata machine wana maternité, état civil, okuta nakata. Ba pesa ba informaticien batala. Ndeko nanga boy. Ndeko nanga zone na biso nzanga yo. Merci beaucoup Papa Charles Luo. Tolobela nanu un peu moi divergence et côté muke na ngambo ya opposition. Tomoni bandeko ya IDPS balobi bango bakokende élection avec ou sans la machine. Donc même avec machine à voter, IDPS baza prêt. Tolobi bravo IDPS. Na ngambo mususu ya opposition, tolobaka baza na bango ensemble mais divergence ya ba idée et côté. Papa Charles Makanisize ils a côté nini. Pour soutenir kokende na élection avec ou sans la machine ou soit yo bitin ngai penda Nandimi bateau balba tout marché pour na balongo la machine à voter. Il y a un problème dans ngambo opposition, et les problèmes ya mpata. Meya, Nzimbo, Mafunda, Mbongo. Pouvoir en place à travailler pendant beaucoup de temps à gagner Mbongo. Et belé. Donc mon bon so ba be ça qui yango na Tata Raphaël. Mais na kopesa salaire ko créer ba emploi ba opesa peuple mbongo wana te mais pona ko attirer ba mona ke biso to tondi saki Tata Raphaël mbongo wana te opposition kana mbongo te kozanga mbongo wana esali que na kati ya ba opposant o bazali na mbongo te lokosa mbongo mwa ba coup de fil elekati nga wa mpiaka bana ba kotanga ndenge ni omoni sika pouvoir azwaka bato wana bazana mbongo te. Ce que Monica Moko a désisté, a changé quand Yebaka l'animbon et Mouta modèle wana a tabazué comme ses premiers ministres a son mandat a bandi ko adoré Shadari. Après Nasuka Nango a sali elokote Nkolo abeti. Donc pouvoir a yebi que bopoza bana mbongo te bako manipuler bango depuis 2006, les opposants étaient manipulés. 2011, les opposants manipulés. Et bongo awande bako sala bangoni. Bopoza bazana mbongo te, c'est pourquoi position ezate. Mais ceux qui aux alliés athlètes, aux boxeurs, oninga na yope boxeur. Mosusu mwana ya ministre, yo mwana ya mokate mbila. Bokoti na ring po bunda championnat. Est-ce que mbongo na yende ko yako bunda? Na bamboka oyo penza barbitre juste bazali awa teke ba corrompre barbitre te na mboka oyo ba Amerique ba wapi et justice wana ndambo ezali. Donc mwana mubola sport osala okobunda obeti mwana ministre mbongo ko gagner et commission riche. Vous comprenez? C'est-à-dire je voulais dire que atana kozanga ya bopposant ceux qui bazali unis bazana makokia ko remporter victoire parce que na mboka oyo opposant bazalaka na 1000 chances de gagner l'élection, surtout l'élection présidentielle. Voilà. Papa Charles lo tokomi ko poussa na muke na suka ya entretien na biso ya mokolo alelo to lobela na motuna concernant homme politique congolais parce que yango na ndezaki sujet na biso. Oui. Est-ce que na mboka na biso tokoki ko compter que toza même na 2% ou 5 voire même 10% des hommes politiques constants na mboka na biso?
Oh, bah, chanchaka couleur, t'es net caméléon. Bah, oh, nan, bah, yebanité, ça va. Mais na ba oyo basi ba yebani, il est difficile. Na ba o basi ba yebani, je vous dis la vérité, il est difficile. Nzamba zanga kate, ata moyenge beni moko. Na ba o ba yebani, eza compliqué, eza difficile. C'est là qu'on a koye sa yango. Ndeko dadi. Oyebi. Na opese un exemple. Ndeko na biso kamere. Ndeko Moïse. Ndeko Mozito. Ndeko Bemba. Ba travailler na Kabila. La nangai. Lorsque Mozito premier ministre. Oyoka yi Mozito azosala be mission contraire na Joseph Kabila. Président premier ministre. Pourquoi? Parce que bazo lia ensemble. Bemba zali vice-président. Kabila, président, il est vice, il y a finance, je pense. Yokaki, des missions n'attendent non. Vital Kamere, président, il y a parlement, membre, il y a PPRD, ceux qui ont fait que Kabila a gagné l'élection en 2006. Yokaki, des missions, non. Moïse, gouverneur, Bapé ça y est mboke tondankita, Adzu Yangope. Yokaki, des missions, il y a Bango Kotoba Kumisa, meilleur, il y a gouverneur, Moïse. Moïse kuna komisaka chef de l'État. Après, bato babeta machine na ba calcul na bango calendrier ba ko distraire peuple congolais. Boye ko bima lelo bo opposant. Bo mona kate pona nini wapi opposant? Wapi muta pouvoir? Nzambe apamola. Donc dans mboka la biso papa Charles, vous ko lo baté tous na bato bazali ko s'opposer contre le pouvoir de Joseph Kabila. Ah! Bazali. On ne s'oppose pas à pouvoir. Vous allez s'opposer à un mauvais comportement qui nuit les citoyens. Mauvais comportement, gestion et ingérence, injustice, impunité. Parce que Mboka ya Nzambe tambola kanami beko. On ne s'oppose pas, je dirais que on ne s'oppose pas contre Kabila comme individu. To Mozito comme individu. Non. Comme Batu, toza Batu na mboko yo photo linga. Et tozali ko s'opposer na ba idéologie, ba comportement net et dictature. Cupidité, égoïsme, tuerie. Biloko tozo combattre yango wana. Parce que lelo, oza premier ministre, oza général. Bato ba manifester au bomi bango. Et bongo lobby. Ce qui communauté internationale lobby a boma bino. Peuple wana basani. Ba osepela. Ba lobby ba boma biso boma bango. Bomboka modèle wana bo soka waki. Donc lit ya solo ezalaka lit ezali ko enlever ko longola ba comportement ya mabe parce que ba mutu nyonso azana ndamba faiblesse. Mutu nyonso. Il faut to combattre to ba faiblesse na bisa mike wana pour que to sa l'effort ya kotambola kati na makasi pe ya kolimbisana pe ya kosenga kabolimbisi. So yoki soni to bimi penda oza gouverneur de la ville le non peuple na ngai bolimbisanga na tamu se kwate malamu. Eko kute nini elongolo nini? Elongola yo nini? Ngana ko salango mutu nyonso ayebi ke ngai papa sana sala ye mabe limbisanga. Eza déjà na sali yango. Oya ko sepela ko limbisanga. Oya ko boya tikali yango na motem ça coûte quoi? Vous comprenez? C'est pourquoi ta politique va comprendre comme ben amutwana azo toucher biso photo bomaye boyo mauvais comportement égoïsme tolingi ngote toyokani manda une fois deux fois banda donc comme na tawo no boyo bando multiplier mikolo bon comportement wa to luka to bomayo te. Mais comportement totalement. Nous on multiplier Mikolo. Mais Mikolo, on peut se multiplier via bâtonneau passe. Salaire ya bâtonneau tinate. Mais c'est quoi ça le à la pona le camion? C'est ça la lutte des justes. Yango na lobake soki moyenge benazi bokonzi. Na bandoki babiki. Mais soki ndoki azi bokonzi. Ah papa. Nzamba pa molabini.
tokomi na suka ya émission na biso bana mboka ezaki wana émission na bino expliquer au boti kolanda lelo to invitaki papa Charles Luo o azali prophète ya vengeance pardon et puis prophète ya changement pour la République démocratique du Congo ye o yaka pona kopesa makanisi lolenge nini mboka ekoki kotambola na moment o bamsu bazali kobanga ya lobite koza musali na nzambe ezaka pona ko servir bampate te esenge na biso pe totala ndenge nini mboka ezali kotambola ndenge Nehemia alobaki alobi eloko moko te ezali kosimba na mboka na biso esenge na biso tosangana totelema topesa makanisi pona kolakisa ndenge nini mboka ekoki kokende liboso topesi bino matondi na poko ya lelo ezali ndeko na bino dadi biatango oyo bayi koyamba pona bino papa Charles Luo tukutani mikolo ezali koya mbote pe kimia na mabota na bino. Salut tout le monde du nouveau sur Bistar TV. Tu es juste pour les saluts qui ont Makamwa Sika. Dans la carte, il y a Bistar TV, la IMED, il y a Retour local 16 du Colo. On continue na Retour, local 16 Toza du Colo, Bistar Concept. La carte, il y a Bistar Concept, nous les avons. Vous allez dans le studio, où il faut permettre de donc pour la location. Donc, ceux qui ont la maison, il y a émission, vous pouvez contacter Bistar Concept. La carte, il y a local 16 qu'on a l'émission impression, il y a la t-shirt, il transcodage, la invitation, il y a Bistar Concept, service EDD, Boya EDD, donc tout ça c'est la duplication, il y a service EDD, en tout cas avec Bistar TV. Avec Bistar Concept, donc Makamwa Sika Eye, Bilengi, Kotinakati, il y a Retour, Bilengi, et Kotinakati, il y a Média. Vous avez un site, pour hésiter pour contacter Bissot. Vous avez l'appel, reportage, il y a mariage, il y a anniversaire, donc, toutes sortes de fêtes pour vous hésiter pour contacter Bissot. Donc, pour continuer l'équipe, la Bistar, donc, il faut tout ça, pour nous ça, la reportage, donc, vous avez la production, donc, ma service, ils a aidé. Donc, vous hésitez de vous contacter Bissot, beaucoup masculin, vous avez mis ça, la matériel, nous sommes les amis, donc, venez nous motiver, nous sommes la Katia, Bistar Concept, avec Bistar Concept, donc, vous avez le studio na Bissot, donc, Bistar et Elvino, Makambo, Yasika, à ne pas rater, donc, Boya pour visiter, Boya pour faire ça, la Katia.